Maintenir dialogue dans le ministère de l'économie pour obtenir application effective de mes besoins pour un petit commerce à détail. Moi, il y a un peu la moussala macambo de sorte que le peuple congolais n'est pas mon conseil quoi avec tout créer un millionnaire congolais. Mon père moi quoi lobby. Ah bazo ça la autorité na bango baza la poche na biso. Côté la bande de cognon se poser belé libosa ba poste téléviseur émission bandi ke di la rue émission na bino bozala ke belé bipa union so bana Kinshasa bana ya poto émission na bino motei lelo spécialement naza libosa parler du peuple naza na simba bonomona boye temple ya démocratie ezalaka parler na biso oyo parler na biso ba peuple alors biso ba peuple lelo tokobeta masolo tokosolola nazana bandeko nazana population nazana bato boko photo beta masolo ya ba peuple parce que pouvoir à le peuple d'abord biso ba peuple na parler na biso ba peuple de tozobeta masolo DVZ radio te ndenge na lobaka let's go DVZ radio te talaka makambo tozosala talaka makambo tozala tala lisolo toza nango lelo bokoyeba nini naza lelo eza nde yombele bisaka balobaka putule matamakala makita mbote pesa mbote boni ah mabe mwambe kotise ah yazalaka boye bota oyo eza new look na osala ngo na ndenge mosusu mbote pesa boni Ai mikolo yo moyen te ah ba ba tupisi biso oh ba président nyonso ka moyen te mbote pesa boni oh mbote pesa na yo pe lisu na loba boni yo oyeb saka papa mbote yo ça va quand même ça va pas TV za radio te bango nyonso ça ne va pas bango nyonso makambo eza malamu te nde na bango nde tozobeta masolo lelo toza na parler na biso parler du peuple c'est-à-dire parler eza na simo ezaka ya biso ba peuple lelo viembo solimbisa biso to ache biso na parler na biso oyo gelaka mais eza na bandi na opo tokokende nini santé na bino eza bien te bino bateki ba syndicaliste bosangani ba président minene boye bozoloba bien te mpona nini d'abord on a CP non okuta biso na ndako na biso pamba te le père de la démocratie papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba le 50 mukongo nzo yenda bundaki na kati ya mboka oyo pour état de droit ekota l'acteur chef de l'état za accompagnateur na ye ipa continuer ki litona ba yebisaka biso ndako oyo eza ya biso ndako oyo ba plénière ndenge sa makaseka to yaka to mataka likolo ya baloka poto talaka député ni azolobela population député ni azolobela population nde yango to yawa pona koyebisa na population que likambo ya petit commerce et commerce à détail oyo eza réservé mpona bacongolais eza appliqué te nga biso bato tozala bawenze biso bato tozala baboutique tozala bakenkeleri tozoteka te tosali démarche nyonso oyo tosengeli tosala toyembi togangi tosali bacomédie toleki na bachaîne ya télévision soki 12 toleki na presse écrite toleki na bachaîne ya radio surtout kutu top congo koloba te kutu ndeko Krisa Lusakweno asongi biso makasi na chaîne ya télévision ezala yo ezala ndeko Landry honorable Ntingi pour esika zali basongi biso ti tomoni ministre ya économie oyo le chef de l'état alobaki na biso to maintenir dialogue dans le ministère ya économie pour obtenir application effective ya mibeko za kopekisa bapaya kosala petit commerce à détail to maintenant il dialogue wana toketi na ministère ya économie ministre ya économie ayambi biso à des reprises mais tomoni epa na ye volonté ya koapplike mibeko yango eza te nde na ntina wana tozalaki contact na mwana mboka ndeko Eliezer Tambwe asalaki question orale avec débat pour que ministre ya économie nationale aya koexpliquer la représentation nationale badéputé aya expliquer bango mpo na nini aza koboya koapplike mibeko wana bapaya batika kosala petit commerce na commerce à détail nde ntina babengisaki mais banda mokanda ekota mokanda ngo eza kaka na tiro eza nao na bureau bainterpelaka te mais badossier oyo population azozela te nde yango na bainterpellation ezosalama yango toyawa omoi totelemi liboso ya payete mpe mpona koyebisa na mokili mobimba koyebisa bateki nyonso baza na bamarché na bazandoke mokolo ya jeudi le 25 toza na kabakatana ya grève générale donc grève wana otekaka na wenze oza na boutique oza na magasin oza na flat hotel oza na terrasse
kenkeleri moteki nyonso ezotekaka na zando na ville ya Kinshasa marché moko te ekofungwa Kinshasa to Congo mobimba a eza base yango tozoba Kinshasa mais message eke Congo mobimba activité moko te ekofungwama biso nyonso 10h jise tokutana awa 10h awa nde na palais du peuple le jeudi le 25 novembre donc 10h jise tobandi 8h olongo na wenze na yo obandi koya déjà awa dala teta otiki wenze fermé otiki magasin na yo fermé awa po toyemba tobina tobeta basife na tina ete papa Mboso Kodia président honorable président de l'Assemblée nationale ayamba biso to expliquer malamu po ayambaki biso déjà to expliquaki ye mais tomoni elali mwa moke yango tobi tolamusana na makambo yango de sorte que peuple congolais ndenge tata mokonzi ekoya bayaki to créer bamillionnaire congolais moment yango nde yango oyo oyo esengeli ke biso bacommerçant to revendre donc oza na kapela oza na mariano oza na kato wenza moselu wenza ipene wenza selembawu kuna nayo ya rifula kuna bango nyonso marché fermé toyebi biso nyonso na palais du peuple po to revendiquer droit wana mibeko ezala appliqué wenja sekomaf na virage kaka ya brasserie Gilles brasserie côté sekomaf bino mpe boza interpellé président nga nalingi opesa biso nanu détail ya masolo oyo masolo eza ndenge nini balobaki ete bino fo botekaka na détail bino fo botekaka moko kasi bozosala ngo te place nini bino bateki bozosouffrir en tant que président ya bateki place nini bino bozokemba oyo bazorespecte mibeko wana bino yo explique na baplace yango na banzi ndeko na ngai président Lokofokine auti koloba awa vraiment souffrance eleki soki nayebisi yo combien de bateki combien de commerçants bazotombe en faillite okondima te na bacommerçant congolais bazalaki na basupermarché congolais nyonso bakwei batekiteki biloko wana mpona bapaya bakomi koteka na bandunda na kati ya basupermarché na ndunda eza wana okei boye osombi bazoteka na bato sikoyo congolais akokende liboso ndenge nini toloba nano ndenge mokonzi ya mboka alobaki na kosala bacongolais bamillionnaire yokanisi ya koya boye na porte ya commerçant nyonso ozoya yo million non il faut babongisela biso ndenge ya kosala mosala na biso soki bapaya bakoti na gros biso tokoyi bapaya te tolingi baya me bazala na baentrepôt na gros tokoki epa na bango tosombi na gros toye koteka moko c'est là où il y a le problème mais bango sikoyo bazoteka na gros bazoya mpe awa bazoteka mpe na détail na basite nyonso yebisaka na kongola kosala siko ndenge nini lokola baza wana bapaya baza kozwa biloko na bango wana bazotekela bandeko na bango na moins cher congolais azozwa na cher lokola baza wana yebisanga na yango wana bango na bango moins cher congolais soki ake kosomba na cher sikoyo bakei mpe na détail bango bakeko wana batie sikoyo na moins cher mpo congolais akweya kaka bango bamindele wana ozomona wana bapaya wana baza kosala ndenge nini bakozwa sikoyo établissement moko bakomi kombo moko magasin 200 sikoyo mbongo ekokota ndenge nini na trésor public olie basala ke mutu na mutu azala mpe na mokanda na ye te okomona bakomika kombo moko 200 magasin 200 magasin epanzani vila kitasa mobimba yebisanga na bakankonda soki nani wana obonde boyebi ekozala vile mobimba oyo nzokande bato wana bakeseni congolais akokende sikoyo wapi million wana kozwa ndenge nini awa tozoloba olie bazwa million bakomi kozwa sikoyo moins zéro baza na eloko te bamosusu bazokufa bazoptike ka crise boye akei na ye mpona nini amoni mwa ya kosala mosala eza te nyonso wana eza nini ezali mpona baétranger bazwi monopole ya commerce ya détail na petit commerce bakomi kosala yango na bamboka mosusu totambolaka okomona jamais congolais afongoli magasin tolobaki yango la fois passé na Nigeria kende soko kotala mopaya afongoli magasin azoteka na détail non bapaya tolingi bango baya koinvestir na mboka na biso mais barespecte mpe bacongolais bateka na bagro na baentrepôt biso tokende mpa na bango tosomba te okoteka na détail voilà notre problème yango wana todeposaka mokanda awa tosengaki awa
ndeko Eliezer Ntambwe honorable ndeko Eliezer asali tout po ete toya koloba likambo wana awa na question orale avec débat ti lelo 2 mois yango ekoki nanu batiango l'ordre nanu te tozozela nini yango tolobi jeudi le 25 ata ozoteka nguba longwa epai na yo kanga mokolo moko wana ekokufela te yaka na palais du peuple biso nyonso tokozala wana mpona koréclame droit na biso toza na pays des droits sikoyo toza kutu kosepela mpona pays des droits oyo toza sikoyo état des droits oyo tozali sikoyo toza kosepela na yango kanga magasin na yo kanga boutique kanga étalage kofongola te ata yo oza mopaya kofongola te tolobi déjà na bapaya bafongola te moto ameka te kofongola magasin jeudi le 25 à 8h tolongwe déjà tozoyawa biso nyonso tokoenvahir palais du peuple oyo bateki nyonso ndenge tosalaki na 2011 nde ndenge kosalema kaka mpona likambo moko poko tozokunda nde oyo na ingana loba liboso bocomprendre biso malamu awa azoloba makambo ya bapaya elingi oloba teke toza na message moko contre bapaya te message na biso ezali ete koteka biloko na Congo en gros nde etikeleli bapaya détail bana mboka parce que c'est constitutionnel président boni mabe mutei olobaki nanga ya mabe ngala kaisi na ndenge bango balobi boye muteme kokita yo yango na muteme kokita ndenge nini parce que congolais azali mabe soko otali na mboka na biso eza na mibeko nyonso o ba législateur basi bazwa po etia biso bana mboka à l'aise toza na mobeko oyo itali mombongo na biso ya commerce loi numéro 73-009 du 5 janvier 1973 particulière sur le commerce. Ce qui autant que bande exposé de motifs nango qui non à l'article Oyelandi est réservé exclusivité à petit commerce na commerce de détail qui est allé pour na congolais. Mais autres au moins na terrain ils ont boutou na moi. C'est comme ça que en début il y a des démarches nyonso oyo tout sali auprès ya gouvernement auprès ya assemblée nationale. Tozo mona ke motema mabe ezali même na ba konzina biso en mboka contre population congolaise parce que bazolinga pour faire appliquer mibeko oyo epesi biso ndingisa kosala musala malamu te. Il favorise les étrangers pourquoi? Ceux qui ont su les étrangers basés dans le mboka na biso basé na exclusivité na ba produit mususu et ça ba produit mususu yo congolais au côté kate. Oh oui, ce qui attend na lufoa kendo somba ciment na lufoa soko yo côté na ngwa ba koboto na yo l'exclusivité à produit wana eza na société songolo société wana société anani société à papa et pona nini de nyoa ce qui aucun na Swiss société le la Swiss ce qui aucun ko licence pour banda côté ka ba produit na bango pour zwa ka remise na commune ya Barumbu ya Kinshasa ya Lingwala exclusivité na ngo ba pesa ba West africain yo il faut ya ko kende ko sombe pa ba West africain bango ba ki ba sombi pa na bango na usine yo ye ko sombe pa na bango na mobeko na wuti kotanga législateur alingi ete moto nyonso alingi kosala mombongo surtout na gros akende kosomba epa fabricant to na directement na usine pona ko éviter flamber ya prix sur le marché mais tango batikeli kaka ba paya monopole wana ake kosomba kuna yo congolais kosomba kaka epa mopaya conséquence talo ekozala oyo atete na yeboye et dans tout ça c'est le congolais qui perd parce que papa wana tango ya ake kuzwa bambongo ya aza koteka aza ko changer en dollar wana aza ko investir na mboka na ye c'est-à-dire azui franc congolais a changer en dollar nenga aza koteka azui mbongo wana aza ko investir na mboka na ye et ça même pour la fuite ya capitaux na mboka na biso nde tozomona même instabilité tozana yango sur le plan monétaire ce qui toki ata na babanke oyo ezali awa baza kodefisa bapaya mbongo na bato ya moke 4%, 5%. Yo congolais 16%, 18%, 20% et d'aller à remboursement très court.
moyen ozongisa mbongo eza te conséquence moto afungoli maison lelo après une année après 2 ans akwei mpona nini azwi mbongo na banke batieli ye taux d'intérêt ebele moyen afuta yango eza te akwei. C'est comme ça que nous devons nous prendre en charge. Ndenge mokonzi ya kala ya ekolo ya alekaki alobaki ke prenez-vous en charge. Parce que moto moko akoki kodéfendre biso koleka biso moko te. Alors tomoni ke bakonzi bazali koyoka biso te. Yango tobengisi bateki nyonso oza na magasin, oza na boutique, oza na quincaillerie, oza na restaurant, activité commerciale ata moko te. Oye kosalema mokolo ya jeudi le 25 biso nyonso tokozala awa na palais du peuple awa epai ya président Mbosso to déposer mémo na biso to tout na payer question orale avec débat. Honorable Eliezer asalaki pona kobengisa ministre ya économie pour aya ko expliquer la représentation nationale pour nani na alingi ko faire appliquer mibeko eza ko pesa congolais ba droit na bango te et komi wapi. Parce que tout le monde a aligné la question. Est-ce que la question est ezali na mutuya te koleka ba question bazako aligné ou bien il y a une main noire si mayelo koana. C'est comme ça que nous allons instruire le président provincial, il y a des syndicats na biso nyonso, il y a des associations na biso nyonso, na ba président locaux qui a mukolu à 25. Donc tolingi large diffusion et salement. Ezala bato bazana mbujimai, ezala bo bazana kananga, bato Équateur, bipa nyonso bino ndenge boyegeleka na boma, lelo boma nyonso batali bazotala nyonso bipa nyonso donc tolingi ete mukolo wana bakozi na biso bamona ke entreprise moko te eleki bateki. Boba wenze eza ba entreprise oyo eza na bato ebele koleka ba entreprise nyonso na Congo. Nde force ko totalisa ke nous sommes une force non négligeable. Ceux qui bango baza ko négliger biso au détriment ya ba baya ba ko se retrouver que ba ko perdre des électeurs na bango parce que biso nde to votaka bango boba zala oyo bango bazala. Merci président. Dès les solos tozo betalelo mais tozo senga bino bo comprendre population comprendre likambo awa bokolo bateka o ba bazangi bazatete bango nyonso bazali empêchement dans la président Alpha Sadiki même bata syndicat Alpha Sadiki boza même okolo syndicat okolo CFCC yango wana bango SVC bango pe bazali ba syndicat nyonso deli basangani bango nyonso asopek batu tout bazali bozela ce qu'on appelle ça le président Chimanga boni papa. Ah, toza malamu te tolobaki yango. Ah, yo peuple so eza malamu te. Tozali malamu te ndeko mutei. Yango omoni okuti biso awa na palais na biso. Toya na palais na biso ezali image, ezali symbole. Ya oyo tokosala mokolo ya jeudi. Mokolo ya jeudi na banzi te tina mbituko ekozwa kaka po elekao. Parce que biso nyonso ba marché nyonso ezala kato ezala marché central oyo tokomi kobenga marché de crise ezala bayaka ezala liberté matete ba marché nyonso ekozala ya kokanga mokolo ya jeudi tozokanga toye awa kosala nini. Ok ba président mosusu basi balobi tozali komeka kobakisa moke toye awa parce que ozomona awa ezali bisika oyo ba autorité oyo biso moko peuple toponaki ba autorité wana tozobenga bango ba député oyo biso toponaki totindaki awa po baya kolobela biso mais toye komona mwa difficulté parce que ezali na ndeko Eliezer honorable Eliezer oyo abengisi ministre ya économie pote aye awa aya koloba ndenge nini azali ko faire appliquer loi oyo ya petit commerce te oyo ezali ko pekisa bapaya basala petit commerce te. Malheureusement demande na ye wana esali mikolo ebele bazali ko aligner yango te lokola bazali ko aligner yango te tozali koloba te ke bazali complice peut-être eza oubli
lokola bango bazali kobosana biso tokoya po to rappeler bango. C'est pourquoi mokolo wana tozoloba boye yo mutu nyonso ozali na magasin na ville awo ezala partout bisika kozala kofongola na yo te oriske te yango nazali koloba bino mutu oyo bokozala bokangi ya bino magasin soki bomoni mutu wana azala congolais azala étranger afongoli ya ye magasin bobete ye mabanga te mais boyebisi eke yo ofongoli mpo na nini kofongola te nazoloba na banzi te boyoki wana nalingi koloba nazoloba boye soki yo okangi ya yo magasin eke omoni moninga mosusu afongoli kobeta ye mabanga te yebisa ye mais yo ofongoli mpo na nini pourquoi parce que wana ye ndoki oyo tobandaka koluka nde ye wana pourquoi biso tokoki kozala tokangi toza na problème ya makasi parce que bino bamembre na biso bolenaka président ekomi boye petit commerce tozoteka malamu te voilà occasion à ne pas rater toye awa bakonzi ya minene bazali awa oyo bakoki kosala ke na mokolo moko wana babanda kofaire appliquer loi wana pourquoi parce que tozali na mboka oyo babengi état de droit état de droit ilingi koloba nini état de droit ilingi koloba te respect ya mobeko mobeko wana oyo bazali kokamba azali korespecte mobeko oyo pe bazali kokamba azali korespecte mobeko état de droit ezali kaka soki bakangi politicien songolo pakala nde état de droit te après biyo commerçant obeti moboko ozomonela état de droit kaka na musika non kote pe masolo yango masolo eza nde nini ezali ke petit commerce ezali ya yo ezali ya mopaya te mopaya atika petit commerce ateka na gros biso tokende kosomba toye mpe koteka voilà ndenge nini tokoki koévolue mais yo soki omeki nazobandela soki omeki kofongola mokolo wana c'est une provocation inutile j'ai dit biso nyonso tozali awa en tout cas bakonzi bazwa disposition tosi tokomi mikanda totindi yango awa peut-être moyen kozala tina kasavu bukuna tokozala plein awa parce que batu nyonso bateki nyonso tokozala na biso awa nde tozali koloba baautorité bayokela biso soki peut-être bakoki résoudre problème bien avant mais bokoma na niveau te tolingi tokoma na niveau wana te ekomela ke no meredi bobenga na bino biso te tokoya te tokoya awa po totalise bino ke bapoliticien bosakanaka biso tokoya kosala mosala awa tokozala awa plein yo commerçant nyonso oyebi ke ozalaka na difficulté ya petit commerce soki oboyi koya awa vanda epa na yo konyata na zandu te konyata na esika otekelaka te parce que pasi oyo ezali ya biso nyonso voilà oyo tokoki koloba na mokuse moteki ai tv eza radio te me bino bato boyembaki nzembo nini tosali te est ce que botalaki petit commerce na détail te botalika makambo mosusu bino baopposant au nom du peuple bolobelaka makambo bolobelaka ka seni nde bomonaka oyo pasi ya peuple bino bomonaka te jeudi tokokende te tokolala awa baboma biso ya faci ayoka tokokende te tokolala awa baboma biso ya faci ayoka ekozala kaka ambiance nandimi ambiance sikoyo toke sikoyo na milieu administratif oyo tolobi na cadre de sensibilisation na cadre ya nyonso je suis de la presse je dois aussi poser mes questions mpona yeba na manso obino bolobi jeudi obino botie mikolo obino bosali démarche nini ya koinforme bakonzi ya kozwa autorisation ya kosala oyo nyonso bino boye kosenga me part ya bakonzi botie wapi les petits commerces aux nationaux les petits commerces aux nationaux les petits commerces aux nationaux olandi ça dit biso na niveau ya basengono eza photocopie original eza na nakozwa les regroupements des syndicats voilà au moins eza bakise de réception tokomeli bakonzi nyonso okomi lettre information ozomona eza lettre information président de la république tokomi hôtel de ville akomi bango ya gouverneur bango nyonso bazwi aner nyonso commissariat provincial général national tout
topesi bango mokanda na président ya assemblée nationale tokomeli pa yebake tokoya awa président ya sénat lokola bango nyonso siège eza esika moko nde tokomeli bango oyo tokozala awa oyo tolingi toloba eza nini mpo bandeko mosusu balobaka totamboli banda kala me tozwaka na biso solution te lelo oyo soki parti ya monene lokola UDPS balobaki balemba na lito tobandeka kobunda mpo na état de droit nde lelo tozwi mokonzi ya malamu te lokola Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Tshilombo amen mwanza nkongolo olandi nde tozwi mokonzi wana sikoyo vision ya mokonzi wana esengeli eza mpena babitapi te baministre bapremier ministre badepute banani tout ça alors soki ministre ya économie azomema biso na like mpo aapplike mibeko wana tozala nano baproduit surgelé kita babateau de pêche ya wana eza makambo eza politique oyo gouvernement befort gouvernement azosala pour ke biloko esala nini ekita mais oyo petit commerce d'abord mpo osala petit commerce fozala na patente mpo ozwa patente fo ozala congolais sikoyo yo ozosala secret ezaka nde boye ngana koya kotuna bachinois chinois oyo oza kuna na oya kotuna na kotuna normalement mpo osala commerce ya mokie fo kozala na patente voilà et puis mpo ozwa patente fo ozala na nationalité congolaise mais otoke na bayakawa indien afungoli maison tala ndenge baza kofinga biso bacongolais bazakofinga biso baza kofinga nani indien akomi bana kini na liboso ya magasin na ye kenkelinga fungoli na wenza bayakawa image na peso adresse chaba pardon birimani ya sosa na complexe Ahmed Izali omona kenkeli indien akomi bana kini indien azoteka na détail azoteka kaka ndenge tomona na magasin moko voilà basociété bazoteka na détail c'est pourquoi tozebisa bandeko batutaka corps tosalaka marche de 26 nde basignaka décret 011/37 tobundi lelo likambo ekomi na assemblée tata mokonzi ya ekolo ase aloba na ye déjà aliki pepe congolais azala malamu mais tozomona quelque part eza kobloke yango tolobi esengeli totelema pour que tata mokonzi ya ekolo esika azali na badepute esika dossier ebombamaki esa nini elamuka ya nkuku esa nini ebima na poisa nde tokoyebisa na bakonzi ezala ministre ya économie ezala ndeko eleze babenga yo na nkuku te ezala liese babenga yo na nkuku te deba ya makambo petit commerce ya leta esalama ministre ya économie akoexplike biso yango awa yo mutu ozalaka teti bandeka balobi grève yo lobi oye koteka ndeko alobi déjà bobamba mutu mabanga te bobeta mutu te boyebisaka ndeko fungoli mpo na nini biso tokangi boleka na bino bosala mutu eloko te po ekoma oyo totindi babamba mutu libanga oyo batumba eloko ya mutu les étrangers baponi mboka na biso comme leur seconde patrie esengeli barespecte mibeko ya mboka na biso baye na mboka na biso mpo bakweyisa biso te baye na mboka na bakweyisa biso batongaka epai na bango tozalaka baopérateur économique ya minene awa balusaki vana bakweyisa bango bakansebu bakweyisa bango na ndeko na biso food market supermarché mwana mboka asali baza kobundisa kaka mwana mboka asali nini akanga na biso baye toza ekufa yango moni nakopesa ndakisa moko nakotesa ndenge nini congolais azali kokweya bake na bamagasin ya babana kini wana baindi oyo bakomi babana kini so nataki 18 000 francs lobi ezalaki dimanche bana balingi bakende église te tokabela nzambe oyo azwi 1000 oyo 1000 oyo 1000 sali combien 3000 etikali 5000 5000 okala miliki ezali sukali ezali obozwa 5000 obosoma mapa na baingrédient mpo tomela ti etikali combien 10 000 wana alokola loso ezali osala ata batembele na tomusolo mbongo esili te esili marchandise oyo nga nasombaki eke wapi marchandise esali nini ebungi lobi so esali milo ndenge nde omoni bakongole bazokweya bamagasin ezokangama yango tolobi le 25 mwana mboka oza congolais oza petit commerçant oza commerce à détail soki tokoloba te soki tokoningana te tokobunga donc mutu moko te afungola boutique na ye mutu moko te afungola magasin biso yo tolobi inde lokola toinforme deja bakonzi nyonso tokomeli bango
esenga autorisation te kokoma déjà kokoma eza régime ya information autorité azwa disposition pour satisfaire na bosenga na biso toza na problème te la police aya kosécuriser parce que biso na bapolicier dans la police tozala lokola mbisi na mai na kati ebale to toza bana mboka biso makambo na biso ça n'a rien à voir avec la politique. Nango nene nga na yeba. Makambo na biso eza na politique te, makambo eza makambo momo, makambo mosala. Makambo ya politique to boyaka yango, les 6 ou les 13 to boyaka. O eza biso ya ba commerçant, ne yango moni tous les syndicats, IDCC, ASOPEC, RANECO, ISVC, DISMAC, CVCC, na syndicat national vendeur du Congo, to sangani biso nyonso. To sait eloko babenga équipe nationale ya ba syndicat. Union sacrée ya ba syndicat dans le secteur ya commerce. Union sacrée ya ba syndicat. Union sacrée ya ba syndicat nde to sangani to constituer force. Ba bi force eza pona nini? Il y a les bosso pour obtenir l'application ya mibeko wana pe ko soutenir vision ya chef de l'État. Merci. Naba union sobozo tala biso, il faut pas comprendre makambo to soloba. Il faut pas comprendre makabane ko balobi te ke bo ça marche te. Balobi est la grève. Mutu nyo soit tekate aujourd'hui transport oyewa. Ya kanda, ça dit ah ya mamaka to fandi. Oyewa to fandi. Après to sali pression memo et quota. Vous comprendre? On a lingaka ba marche na bango te ba ko beta gaz. Ba gaz ezati. Eza sitting kanga magasin yakao. Papa, nalingana bakiseloko. Tango bazokabola ba communiquer oyo. Mopaya moko alobi. Bazosala ba autorité na bango bazana poche na biso. Balobi bongo. Ba autorité na bango bazana poche. Ba kosala biso eloko te. Tala ministre tala kaka ndenge bazosakana na Congo. Tala ndenge bazosakana na ba autorité na biso. Babi bazana poche na bango. Bosala pa. Alors toyebisi bango cette fois-ci. Oyo azali na bokonzi. Mokonzi ya mboka bakotisaka ye na poche te azalaki monene. Soko ti mokonzi ya mboka sikoyo na poche ekopanzana. Poche wana ekopanzana yo mpe okopanzana. Mais oyo tozosala oyo bakomona ekozala ya solo. Congolais nde akozala na monopole ya petit commerce na commerce à détail. Baya basala misala na bango na bandrepo. Papa tozolo baboyi. Oyebi na bamboka mosusu tokendaka. Na pese exemple vigne en Nigeria. Okukuta jamais commerçant étranger à sali magasin en Nigeria jamais. Parce que bango na bango. Soki on meki ko sala kaka magasin. Kutu l'État avant ayaka population ya moko ça change. Aino business. Ba yeba longola biloko na yo. Oza Nigeria to kende ko contre pas na bino. Mais awa vraiment pas mon biso lokola pitoko bakayi bodo konya. Bani na anglais. You come to Nigeria easy business not. Not business. Mais si qu'on biso awa bazo sala avec aisance nyonso. Bazana poche là. Mais baboyo baza minene baza ko lokola balongo bazo chapoli ekopasuka. Bakokota na poche là. Ok, président de la République, vous se rappelez, na Béatrice Hôtel, vous y a quand même tout comme Kabila. Azongi c'est la rabino. Azongi c'est la rabino, ba mitu kana bino ba libanais, bino ba to boya ka bo sala don na président na enveloppe, ba zongi saka. Ce qui bo kanisi yebo ko chai na poche, za na poche munene ata ya njoto ata ya pepe kale, bo kocha fachi na kati. Ce qui ba ninga bo zuzu ba tamike mike, bo ke ba na fachi sutu saka ba. Président vous saluez la démarche, vous lobby l'opinion sur votre union sacrée à l'union syndicat, Kassi. Ils ont dit que vous avez de comme ça, Moussou a fait positif, tu as croire même pas dans la démarche au bino bozo sal. On dit que Moussou peut bino mon fait bon ni magane lo bino bozo sal. Pour botter les magana période il y a premier ministre à Kalanani. Vous dites ne bozo mukanda. Les lois na période à Fati état des droits en gros. Les peuples d'abord, peuple en monde bino. Bino ne bo simbi pouvoir ya kokomisa mutu député. Les lois bino moko est-ce que vous rappeler bango bandi na démarche aujourd'hui et que bokoke na moti na suka. D'abord nakobanda liboso parce que tunaki mutuna moko na camarade de Guinée qui est-ce que bobongisi makambo nyonso. Je pense que syndicat ezali organisation professionnelle oyo ezali kotambo elongo bani na mibeko.
Donc babanzi omoni mikanda côté en mikanda kimia ezali parce que biso moko toza ba légaliste, il faut tous se conformer nanu na mibeko ya mboka na biso avant to banda pour réclamer que tous ba droit na biso. C'est vrai que bande ko mususu ba ko dire que un peu réticent. Mais il faut bayeba que ceux qui basent na position wana ko zela po et ko jouer en faveur na bangote. Parce que ceux qui ont eu qu'on réclamer te droit na yote nena ko réclamer pour ça ndenge nga na zabolo nazana pas droit na ngai ceux qui na ye ko réclamer en gote nena ko réclamer pour na ngai il faut ka ngai moko moto mosusu akoki ko réclamer yango pour na ngai ko leka ngai moko te. C'est comme ça que tozali ko yebisa bande ko nyonso bazana moins inquiétude oyo bazali na ko yima que makambwane ezalaka ndenge wana les choses ont changé. Dans le secteur nyonso il y a vie nationale et sengeli changement et quota yango pe na secteur na biso tozo sala ba action wana pona ko tindika na ba conseiller te ba dossier nyonso tout ekunda manase et bima pona intérêt na biso bana mboka parce que ce n'est pas possible au komona étranger azayema ko importateur azali côté kabiloko wana na gros aza côté kana semi gros aza côté kana détail aza côté la kimili ya bénéfice et pourtant mobeko ya mboka na biso e boyi kimili ya bénéfice. Alors d'ici quand tangoni le moment est venu pour que tozwa makambo nyonso amen tozali na kondima et ba konzina biso parce que rôle ya gouvernement na kati ya mboka ezali ko soit solution ba problème population azana yango. Alors lokola biso toye pa ba konzia mboka na biso tozana elikia et ba kozala indifférent te na revendication na biso et to kozwa solution na ba démarche nyonso tout o tozali ko sala et que désormais Papaya, bakoye bakotosa mibeko ya mboka na biso parce que c'est seulement ici au Congo de makambo aboye zali ko salema. Nulle part na mboka musi ko ko salema. L'équipe est trop malade, trop motema munene. Il faut reconnaître que ba konzi mususu baleka ki ya liboso baleka ki na mboka na biso ba travailler qui pona ko favoriser bande comment. Ça il faut reconnaître. Parce que bande comment na ba komi bapanzani Congo mobimba pona nini tina mwanda bazoteka détail bazui mikanda ya koteka kosala bisika wana pona nini et non seulement que basa kosala commerce à détail mais basa même une exonération na ba douane même ba taxe ebele ba futa kate ngai bande komoko ya service économie ya commune ngayo ba ebisi le président ceux qui tous autres tracasser ba membres na bino na ba boutique na banani on a tout ça pour ba supermarché wana ba alimentation wana ba étranger ba futa ka taxe te ce que au continent kati kuna au komika kuna yo ko futa document mo consumer ka ko benga olongwa. Alors le cola ba tuna bino de baza faible encore te suit pas na ba. Donc vous comprenez, c'est-à-dire qu'effectivement ba consumer mususu ba saki musa malamu te baza favoriser ba étranger. C'est comme ça les tozolo ba ke tango wana ici qui déjà état de droit ici côté fait côté dans secteur nyonso et que ba il faut pas respecter mibeko oyo bango moko baswa ki mokano ya kutia pona ko bongisa condition sociale ya ba bana mboka. Merci na makambo tozobeta masolo yakaka victoire okomona batondi na victoire bakomi na koteka rama papier duplicateur moko bakomi na koteka na victoire déjà bandeko na biso batekaka farde ya pambo congolais atekaka batch singa o totekaka tochaka na matanga baye na victoire bakomi koteka bongo tolo banini pona ba téléphone bakomi koteka pesa téléphone moko na téléphone pe bakoti. Alors yo congolais yo ndeko lokwa ngai okondima to continuer na boumbu oyo économie ya Congo bobime fanda na maboko étranger tekaka détail yo fandi makamna bangwana etalinga te makamna yondo zoloba. Merci président nana ningo yebisa bantu eza nango bata politique bayana makamna binote oyo nyonso aza politicien asuka na makamna bango ya bino kota te rappelez bango. Oui Moutei, merci pour na rappel. Biso tolobi boye biso tozali ba commerçant tozali apolitique ba syndicat na biso nyonso ezali apolitique tosala ba politique te
organisation mabongisi oyo tosali ezali mpona biso bacommerçant. Toza na bosenge ya ke politicien ata moko ngai nazali ya boy ou bien ya boy oya kokota makambo na biso te oyo etali biso. Et d'ailleurs biso toko démontrer que nous sommes plus forts. D'ailleurs oyebi ndeko mote ezali lobananu na yeba biso bacommerçant tozali bacréateur de richesse. Bazaka na respect na biso te. Okomona motu mosusu parce que eza na bureau na ye climatisé ye amoni ke non ye aleki peut-être commerçant oyo azokoteka ndunda wana te eza bongo te. Commerçant azali créateur de richesse, azali créateur d'emploi, azali ko mériter respect na kati ya société. Soki bazali ko sala bongo te biso ba commerçant totika la robe ba plaintif te. Omoni il fallait petit commerce eza biso bandeko tozolo banabino ke les droits n'est droit que lorsque vous les revendiquez. Ceux qui ont un droit na yo et que vous revendiquez yango te, ezali du sous droit na ote. C'est ainsi que tozali koloba na mokolo wana ya jeudi. Biso tozali na makambo politique te, biso tokoya epa ya bakonzi na biso awa po te bapese biso solution na likambo oyo puisque eza biso mutu tosalaki mibeko wana te. Bango moko mutu basalaki mibeko wana. Alors ba faire appliquer yango. Ce qui bazali ko faire appliquer yango te. C'est-à-dire que eza na quelque chose. Toi aussi toyoki ebele. Toyoki manœuvre oyo eli ko salemo wana. Toyoki yango mais ko simba te parce que mokolo ya jeudi wana ceux qui bapesi biso réponse ya malamu te tokolala oh oui tokolala mais tokende wapi tozao merci wana. Alors nde tolobi te yo commerçant nyonso bisika ozali kozwa kilo te ya yo likambo yango yakawa pozwa solution nde tozali lisusu koloba boye bandeko ya liberté boya boya bandeko ya matete boya boya kaneko abengi bino lelo yo boya boya tosangana. Ozo comprendre to bengi sabatu tout bandeko ya kato boye bandeko ya bayaka boye SNVC IDCC ISVC TISMAC ASOPEC CVCC tobengisi bino boya mokolo wana toya kosangana awa toningisa babanda ko et d'ailleurs ezali occasion mpona biso babanda ko respecter biso parce que bino ni bosala ka bango biso nde tosala ka bango élection bayaka na bawenje ozama ele ozo comprendre boye ebele toye kovanda awa tokovanda awa ti bapesi biso et d'ailleurs biso tokoluka bano bakambala moko keno banda lelo ale bokende tolobi na bango babanda koteka te parce que oyebi nini mutei ntango tokendeki na 2011 epai ya mozitu bandeko wana bango moko balengaki babandaki déjà korespecte mibeko toye komona biloko mosusu eye kokota soki nini etambolaki ale ezongi lisusu bazana volonté wana etambolaki ozo comprendre. Alors c'est pourquoi tozali kosenga te likambo eza simple yake même président Mboso ndenge président na biso wana azala kitoko ozo comprendre po tomoni nayebi te soki eza mpona age sagesse moko ya kosakana te tozoluka te sagesse wana asalele mpe biso yango na kati ya likambo biso tozali na yango voilà bamokuse eloko tokoki kobakisa yango wana boyoki communication union sacrée ya basyndicaliste nazopesa bango maloba ya sukasuka mpo toclôturer émission ezangonga tv ezangonga oui motei eloko moko biso bifosengeli mpe tobeta se te omoni biso lokola basindika ndenge tosangani awa toza kosala force tolobaki awa ke moto akoki kolobela biso koleka biso moko te mais il y a un cadre oyo esengelaki oyo esengeli tosololaka na gouvernement mpona kopozaka baproblème na biso pour que gouvernement azwelaka yango solution mais cadre wana esalaka lisusu te
bakomi oza bato ya feke bato ya kopemeko bato ya tenafape tout ça nde bazobengisa et pourtant bamembre ya basyndicat wana nde bazali kosala petit commerce na commerce ya détail. C'est comme ça que tozali kosenga na baorganisation wana ezala feke ezala tout ça pas décourager bamembre na bango oyo bazali kose livrer na commerce oyo mobeko epekisi mpe toza kosenga na gouvernement na biso esengi tozala na cadre d'échange oyo tokobanda kopozaka baproblème oyo toleka na secteur na biso parce que nous vivons au quotidien bamakambo oyo tozoloba awa mais bato wana oyo bazoconsulte wana bango baza kovivre na bato au quotidien te bazoyoka nde koyoka. C'est comme ça que gouvernement esengeli abongisa cadre d'échange oyo akobandaka kozwa makambo directement oyo ezali koleka na secteur na biso pour apesa solution parce que tina ya gouvernement yango wana. Donc tozali kodécourager bandeko nyonso oyo bakolinga koya na makambo ya politique mpona koloba ete non ngai naza moto songolo ngai nazali moto pakala. Nous sommes en politique démarche na biso ezali makambo ya bacommerçant toza na contact ata na politicien moko te mpona makambo na biso oyo bapoliticien bayaka te mpona biso yokende kokota na makambo na bango yango tosengi ete le 25 wana donc message wana eleki na bato na bino bozwi bacommuniqué bozwi bainformation le 25 mokili mobimba Congo mobimba emona ete bateki nde baleki ebele na mboka oyo mpo na lopango nyonso ya Congo moteki azalaka donc biso nde toleki ebele il faut mokili emonaka tozalaki ebele baya ebele président soki yo moteki oboyi koya mokolo ya jeudi le 25 te oboyi koya en tout cas ndoki seke ya komiloka yo moko tozoya okozala malamu nde makambo toza korevandika tozala na likambo mosusu mpe etikali eza likambo ya tracasserie baroulage bakoti na ngambo na bino moyen te mikanda bebo soki na biso ke commerçant awa baétranger baza kosala yebo sikoyo mikanda mpe ya leta eleki ya lukuta ezokota tokosenga leta tokosala réunion na biso tozala na caisse unique todepose mbongo mpona mbula moko makambo nyonso esili mpona batracasserie oyo esila bazaka bainvisible mokanda ya leta eza par exemple $5 akoya na oyo abandi na 200 ntango kodiscute ti 50 azwi 50 wana 45 nde ayena ya invisible 5 nde atie na kesa leta mais biso tolingi kesa leta evimba po ete mboka ekende liboso mais tracasserie ya bandeko na biso ya leta ezala baservice nini na baservice nini nde eleki alors tolingi sikoyo clarté ezala ndenge ndeko awuti koloba awa cadre moko ya concertation ezala likambo elingi ebima biso nde bakolomboka biso bateki nde toyebi eloko toza sur terrain batika makambo kosala bareunion na bango na baministère kuna balobi o totini par exemple oyo taxe oyo yaboyo non mais bobenga biso baprésident basyndicat toyeba ke eloko oyo eza ya solo wana toyebi siko bateki tala eloko oyo ezala boyo ozoyoka makambo wana le 25 kotikala te le 25 papa yebisana le petit commerce au nani les petits commerces au Congolais les petits commerces congolais c'est la président ngai cadeau na ngai napesi bino bateki tobanda lelo mardi mercredi na tongo ti mercredi na pokwa okobanda kolanda kedi la ri partout place ezoleka bozokaka message oyo boya jeudi ebandi lelo lendi ezokende ti mercredi na butu mpona kosensibiliser yo les petits commerces congolais bilo basuka nazo kosenga na bamembre nyonso ya basyndicat na baassociation ndenge toza totanga ja bakumba union sacrée na biso regroupement ya basyndicat na baassociation et na kosenga na président Clovis kuna na Lufungula une grande mobilisation na kosenga na président Balo na marché central bendele koya te États-Unis na quartier 6 papa Pierre na marché baya bongo mayala na wenza selembao bongo kinkela na ngalem
Mama Julie na Matadi Kibala. Moussoua na Kolumba. Alain la liberté. Aïe aïe aïe. Oya nga wenji nga bobosani ya menkao. Kabakaba na Kisenso na Wenja Rifula. Mama Joséphine na Wenja Ferbois. Donc bandeko on atangi bazali ba présidence d'autres ba syndicat na biso représenter na ba marché nyonso. Donc mukolo wana na mikate ozalate. Tout le monde a mis 4 de tout le monde a lipa de wenze tikela yango na nzambe atala biloko ekangami na ba dépôt biso nyoso toye tukutani awa. Président Maloba Suka lelo okoki koyebisa biso nini? Oui, nakoki koloba na bateki boye. Awa biso to revendiquer te. Tokozala biso moko nde tozali mabe ou bien ba autorité na biso bazali mabe. Ezali biso moko puisque tozali kopesa impression ya balâche. Balâche pona nini parce que c'est un droit oyo ezali réservé na biso moko toyebi ko revendiquer yango te. Nde tozali koloba revendication ya malamu ezali lisusu oyo tolingi tosala wana. État de droit, c'est aussi cela. Oye awa, oye kosenga na ba autorité que voilà, nazali na likambo oyo nazali koluka la solution. Na cadre moko wana, nde tozali kosenga, tozali ko remercier plutôt mokonzi ya mboka po tomoni ebele oye asali. Ndenge nga moko na bengaka ye Fachi le sauveur. Pourquoi? Parce que a sauvé makambo ya gratuité awa, a sauvé bato bazaki libanda lokola ba président Moïse Katumbi bazonga awa, a sauvé mama oyo azaki na nyongo ya bangier, a sauvé. Excellence. Pona nini oko sauver lisusu biso makambo ya petit commerce te. Oyo ekomi ngonga na yo. Tozali kosenga vraiment que osunga biso bapaya asphyxier biso moyen to pema ezalité makambo nyonso towuti ko expliquer awo tozali espoir na biso ya makasi ezali epai na yo moko Fachi le sauveur lokola toyebi ke yo sauvaka tozoluka lelo omeka pe ko sauvele pe biso likambo ya petit commerce parce que na petit commerce ezobimisa ba président Mbosso ba honorable Jean-Marc Kabound ba Fachi alobi ba kobima na honorable Ntingi nyonso bazobimara alors nde tozali koloba te to sauver mosala oyo parce que yango nde ezali kobikisa bato oyo bazali kosala na yango famille ya minene parce que bato bamonaka te lokola mwana aza na maki azotambola na yango toyebi bato boni bakozala nsima na ye bazokobikela na nini wana te tomoni ba étrangers ba envahir partout et sali biso pasi tozali ba xénophobe te tozali ko revendiquer un droit lokola ezali droit na biso tozali ko revendiquer yango tosengi bino bateki boya ebele to revendiquer ce qui to revendiquer nde to kozwa solution. Merci beaucoup. TV eza radio te, merci ba syndicat balobi nga motei na pesi bino rendez-vous tous les jours de lundi à dimanche